Monsieur Zara, abela énervé binoti boningi bo sila nana rapide. Allez bo ça des vaika. Mais maman abilité. Azam mutu azam kolopé icône aussi en théâtre. Il faut toujours attendre. Mais les temps des artistes, toujours les familles d'abord. Bayoka na so famille bavandi ba solo li ba sali planning biso petoye oyoka o famille balobi de notre côté total wapi place famille asuke di place bandi biso peto sali o esengela kipoke mera ke no pema na kimia. Mais papa Masasi ils ont le logo moko bon ils ont le question suite à ponga na longo na nga les loba atoko no lobaka non on peut au continuer kaka mais tuna vraiment ils ont dirait constat na ça na tout ça constat tonga mo na constat to bandi mo ba constater on dirait le loba ba comédie on dirait bon ba scripture belé on dirait bo sanganiza pena souté bolingo ngo kaleza kika bolingo banda na moto na famille na d'abord ta oyebi ke somme to kabakata kabakate attaque beaucoup de la communauté ndengeni so kabakata kabakate et ça va kabaka pom to kabaka boloba pisa bango ko pia bango to mona bango er mboke pa vie moko boye moi ça landi pia bango ko ba ki banda kala ko pia bango ko to mona kango donc bolingo o to banda kango ba famille to mema kango na masanga to mema masanga soki olobi ke bato bayoka na biso artiste zo kanate qui par exemple non le but est que besoin kanate mais besoin ba structure moi ni ko to kanisa ko na moi besoin ma biso misu c'est union sacrée o kogi ko sala na we bosa ba structure bi mana we c'est normal tout ça ba structure combien aux États-Unis moi mingi na France à combien moi mingi donc ba structure fait la ebele et donc la yo go lungolo balanga lelo ke to sa kindumba ah yo ko sa kindumba yeso kuta kindumba na mkili yeso kuta ba brame baba basala makamokala na kindumba kibula renya bandakala yo ko kata kindumba lelo te tomoni structure bano sala manango kaka mais problème alika ya bomoko nde to na bomoko mama Shako akende kokundama na kimia famille ba se retrouver balela ya bango ba finga bisote ndenge ba musuto to kunda ba ko finga so ba voleur wana te moni to sungi tisuka nango ba obenga so ba voleur do wande to moi j'aime so bolela IGF ya so mi so ba IGF aya awe pa mama Shako mama opela mina se poser ba question ozomo ka voilà banda IGF na koloba boye omoni to tanga biso nyonso ndenge moko te ouais succès ezaka kifunda sac kifunda moko munene yo tsheli boko kanga place okanga mais ba biso ke nzube peza na kati banyoka peza na kati mais lari na kati diama pe yali donc tango yo koti liboko na kifunda wana place ko kwela muso tamso ya pio yo tangi ba glace obizabo liboki ya glace donc boule mo libanga yo kasi diamant ya ona ya glace mai muso pa tangi kifunda mbongo kaka so muso pa nyoka sui donc yakana mo trouble mo esala ka bato mo na muto amoni ana succès aleki bato nyonso tu peux parler n'importe quoi mais egoye banakaka agissement na yo oye banatang ba otala yo agissement nous andende oye ba ke est-ce que ozana mutu to ozana mutu te IGF aya awa IGF na mama Shako bayibani IGF on a les tamuni toutefois par rapport à ngape na zonga ka la même question na tuni IGF o yande tandis que ya zola ne maramba fond ya entreprise publique mais ndeko lobi na sens ni ke non ba tia structure moko ba kolandela fond ko zala louer pona ba ye adana bouli ya fond na société ki bano oyebi ke mama Shako fala ke de poto mama Shako li passa na ye o akufa ka wana alingaka benga ye na poto akufa briske oyebi shock mama Shako nango uzomona mama Shako zoboko la bana ndeko na ye awa batanga ka bana mwa mike o mona wana bana mike ba okima kimawa baza bano baza na charge ya mama Shako adopta bana ndeko na ye wana mais mère akufi uzomona ko la bana na uzomona différence bana ba ole avec et souci moko na kati ke batikali seul batikali nana ko sunga bango ba ole pashi wana donc au lieu totala na no souci ya bana wana totala famille wana yoza na boule tolo ka IGF mbongo donc voilà ya ona bi ko le la mama Shako to andenge moko te ndenge ngana la mama Shako ndenge souci ngaza na nde mama Shako kufi to za ndenge moko te ezana muso jouer pe na été muso pa ibi mama Shako ngote mama Shako pa ibi pe te donc ayeka ka po mama Shako kufi ye pa yeka ka e mama Shako kufi to kufili tango tala muto pe oyebani kutuna yete ye pa yebi pe te donc oyeno ka lo ce sont des gens qui vont parler n'importe quoi
c'est pourquoi mabe na biso yango na artiste mabe na biso ya faux boulot topona to sangani na boto ko sangana te mais to sangani kaka. Vraiment, merci beaucoup. Merci président, tu n'as pas le sous tu éviter. Na bino bato botikali bato bozana groupe Salongo pour maman chako ming succès na to na groupe Salongo na président sans souci ba vena so kwedi ba bino ba masasi kabamba mais le maman chako aza souté président sans aza souté liwa o na éviter bozo préparer nini bo kanga te bino groupe Salongo bo sai loko mo beto le na ngo mamé longo to idée na bino zanini merci olingi to kanga na idée ni par exemple to le la bino botikali vivant bino totikali vivant bo sai moi pièce moko bo pona et pe saneti souvenir et art ya suka bo sai la pona rolela maman na idée na bino botikali mais to le la ngona to sala ngo sa ye ya za souté ya za souté za pona ko na mawana ye to mona ngo papa mbaza souté mais ministre musuba yembela ye mais ce n'est pas le moment, c'est pas le moment. Ah wana no tozo di boulot ko kunda yete nanu ko tozo pa ya rolela ye nanu te ba botiko to sangana lero yo batu ba famille ba zui nanu moyen pa yo ka tinde ba rolela wana ba rolela pa si ba rolela sko ba ko bandila wapi di boulot ba ko banda ndenge ni ba zo le bandila double ozolela nanu mpiaka ozana ngo ozolela obomi okufeli mutu bazolela nanu pona mpiaka faut d'abord totala nanu biloko na balanda ka mutango bosi bozwa li boulot bozwa muta cercueil bozwa mutani là beaucoup mis à l'aise là maintenant bo procéder na bozui étape mususu mais nanu monani nanu te programme ya studio vendredi studio ya nini pona ko sala nzembo clip hommage à maman ça ezali tokanisa moto azwi likambo ya kosala nzembo ya pesi likambo ya kojouer c'est deux choses différentes bopesi yo lobi likambo ya tokanisa wana yali nzembo bakosala na JP Masamba tokanisa yo lobi likambo ya kojouer yango na yebi kojouer esengaka d'abord tozwa nanu kimia na programme oyo ekosalema. Merci président, mes sincères condoléances à vous. Donc président, question d'Angézaboé par rapport à ANTP c'est par oui par rapport à Maman Los Angeles par rapport à groupe auto comme nango et théâtre ebélé tous les gens nango ils ont causé ba problème ebélé na ba enterrement ya ba ndoko na biso bazo tika biso et moi a dire pour na bato ba yaka na ba désordre par rapport à makam na bango moto ya na désordre avant que tu appelles na désordre tu sais parce que chaque fois mwana mukete Jackie aza mama aza koko Jackie ana cour de grand bon nous moto na cour de grand il faut cour de grand pe basala makamu ne pas na cour de grand Jackie aza dikelele te oyo ba makelele ba ko ya ngwengo makelele wano non aza moto cour de grand il faut cour de grand pourtant na association moko oyo zo mela ba association c'est ANTPC ouais président autour de Belo Moza très capital bozo de la maman chaque on a bateau baby maman chaque côté ba yé alors on a ndenge ya ba coupe on a ndenge bimé belé ba ko ya pe ndenge lo yenge biso pe tozo lela pona ko bimisa ba moto sala lo yenge wazate moto sala lo yenge azate ndenge yé ba ina ka songo général ndenge pa ba ina ka songo général tala na classe bokozwa les premiers oui bien ba misala les premiers mo na trona oui bien voilà ba ko kombo ya A nani komo ne bandi A ale ki B et puis C voilà donc toye bani biso nyonso na musala to sala ka mais il y a des fois tu ba ke ba grand ANTPC ndezali ko konza ba mangomba nyonso oye binawana 1 point